Afukami. Nzambe elimbisa ngai. Nalia mbongo mafinga oyo nayebaki nga mona ye conscient ke mbongo oyo naolia eza bafuti mutu mpo afinga mutu. Mais lelo oyo mwana mwasi oyo okoma oleka na télévision mpo ainsulte bato, aloba ke mama Bellevue apesaka mbongo mpo bato bafingile bato, eza manque ya respect. Nzambe punir mwana mwasi oyo. Voilà, c'est très capital. E olandaki bavoice ya Theresia oyo atindelaki butu, alobi seul contre tous, abi nga nde naza na problème na Bellevue, mais soki bino nyonso bolingi bokota yango, bokota yango. Et deuxièmement, tozela ye abaki so toye ye pa ye. Theresia, biso oyo toyaka, toza mpe kaka tosala baémission. Olobaki so toye na mobali na yo moko ya Pasha, okobimisa di mibali ya Bellevue abimane na théâtre, tomono te oya te. Bafille mosusu babongo. Ndenge omonaki. Nalobi na yo, bafille mosusu basense te kolata bilamba, tika matolo libanda neti bafille oyo ene énergumène comme la fille wana problème nanu. Et puis osala émission, tala manque ya respect ya bandeko balandaka bino, oyo bakumisaka bino. Ozwi bouteille ya nini ya bière, otie likolo ya mesa, et puis osala émission. Après la bakokanga yo, olobiki ete nayaki na kwiti, oyaki na kwiti te. Yendi ki yendi. Bangalaka bangala petit José. Bangalaka bangala petit José. Criez, criez. Ah. Allez, seka, seka. Hey. Teka maestro. Oloba na bato oyo baza bato baza grand plus que yo, mais ozoki koutiliser so bamo moko boye oyo ngai nakoloba ngo na télévision te. Depuis babengi yo mpe mama, oza mama te, oza mwa mwa. Ndenge oza boye, sikoka ngai, Bellevue aza moyibi, Bellevue aza lesbienne, Bellevue aza kuluna, Bellevue aza moteki ekwanga, Bellevue aza nyonso. Problème te na kikwanga na ye, na kilesbienne, na moteki nyonso. Biso tolingi kaka bongo, tolingaki kaka. Tolingi bongo, tolingi bongo. Pourquoi? Parce que moto oyo tokotika ye mo te. Bon marché na Bulengi, na bon marché bakanga yo, yo makambo oloba, oza na bapreuve tangible. Tu vas passer là-bas, à là-bas. À là-bas. Allez. Nyonso tala video etikalaka. Est ce que ya tete kombanaki video ekozonga? Ayeba te, toyebi video ekimisi ye. Allez. Bellevue apesanga ata 50 fois okataka te mpona leka te mpona filile bato. Voilà. Et puis Bellevue, certes, soki apesaka bato bambongo afilile bato, pourquoi alongolisa bato baémission lere akoliki émission eza mabe, eke mabe, longola émission wana eza tobana okata sikoyo. Mais la fille oyo tokatele 700 vidéo oyo asala na vie, oyo afinga, afinga baprésident de Acosta Mukina, afinga bamama Top, afinga bamama na biso nani Milo, afinga bamama na biso Marie Jeanne. Mbongo yo oza témoin, bolia mbongo wana. Oyo afinga bato banapesa mbongo. Tona barichesse ebele na mbongo sur ce. Bellevue sikoyo aza na richesse, mais oyo baluka mpo na Bellevue, Nzambe aconfondre bango. Voilà. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Voilà, mbote na baye banso bazwi libaku ya kolanda biso, etuluku ya bato baotala biso na etando ike. Merci mingi cher internaute na bomesano nyonso ndenge botalaka biso, tokotaka na etando ike na bino, tobetaka ekuke te, mais botalaka biso, boyambaka biso na bomesano nyonso. Na matondo mingi na tata Nzakomba aobomba biso kolala kolamuka eyiyo be ngolu na ye tobika soki Nzambe te ndeko na ngai oyo nyonso. Tout est vanité, vanité de vanité. Mafinga nyonso vanité. Thérèse aleki asali sortie médiatique, vanité de vanité. Nzambe nde mokonzi na nyonso. Un grand merci à mon boss Hugues Tsingu depuis États-Unis, à mon boss. Pourquoi pas aussi derrière la caméra, wana namoni Red Chums, autrement appelé Dadju. Et na masini kuna Anthony oh sala mosala na ye kitoko normal kaka. Et pourquoi pas aussi Exomi Kebi alingaka bongo. En tout cas wana ba technicien na biso ba simbi ba chaîne na biso, bokolanda biso na Top Max officiel, bokolanda biso na Jemima Ibele. En tout cas to sala mosala po actualité ebenga biso un avec Samigra Amba, actualité ebenga biso to sala toujours analyse. Un grand merci à tonton Yamse Yambe Bolanga la bolele nkemi, to sala mosala bango ba finga bango ba loba biso toza toujours en recadrage parce que il faut to recadrer batu oyo baza ba anti-valeur, toyaka ko défendre batu oyo baza na valeur lokola ba maman Bellevue Kondi aza na valeur richesse de l'écriture, maman Kyo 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 Kioma Kioma osela biso ba film ya kitoko, to olanda mariage civil na Bellevue TV ezosala vraiment malonga makasi. Et un grand merci à 00243 code mboka code mondial ya Willy Moucheni, mais c'est narara moko de génération en génération moto ayoyebi pasi ya moto oyo azanga ya Willy Moucheni, mais c'est narara moko. Pourquoi pas aussi Olivier Songanzila na kati ya Windoko na Namibie. On est toujours là, wana yaya na nga tikaka nga te. Mon avocat de source sur maître Christian Bassansi ayebisaka ngai nazala toujours na raison na nga akosambela nga kitoko. En tout cas et ça là vraiment malonga makasi. Et pourquoi pas aussi maître Terence Mupoi, Kalombo Kalombo wed. Balobi ye pe aza wana. Maître Raoul Ngebas. Maître Raoul, Maître Raoul, Raoul Ngebasi, en tout cas, tozane toujours, hein, à kosambela pe dossier na yo kitoko. Ya na pesaka mbote na ba avocat na nga po bango nde bazali vraiment wana ba kosamba, oza na dossier na yo ba kosambela makasi. Et naza na plateau na nga nga moko te, naza na TK Maestro, super fille mwana ya ba maman. To beta actualité, to moni mbilinga mbilinga ekoti Zaïre eza ya kozika, to beta actualité, Exomi Kebi, Dadju, soki boza liloba moko na ngai, bopanzela ngai teke ndenge balobaka, to sha na ngai, etando ike na ngai, ebelele! Ndeka to toloki likolo ezalaka na libaku te. Mais mokolo akutanaka na libanga nda comprendaki likolo eza na libaku. Mbisa abengama jamais likaya, busa pourtant mungu ekota kati na ye. Bamemaka moto na makele te na bokila, noki to akimisa banyama. Mbwa azalaka na chaîne, mais afutaka jamais abonnement. Ah? Mbwa azalaka na chaîne, Mafuta mais afutaka jamais abonnement. Donc cela veut dire que to comprendre que maman Bellevue Kandi la patronne aza moko oyo C'est que lelo yo oyo. oza mbwa, nde bafingi bino babi bwa ba mbwa. Mais soki babengi biso ba mbwa, où est le mal, où est Où est le le valise? valise? Mbwa azalaka na chaîne, afutaka jamais abonnement. Tozalaka na kaka po tosalaka mosala, torniole ye. Après mariage Mariage civil, civil. torniole ye. Mais awa kotinda biso bokende na dictionnaire. Bokende na dictionnaire boluka torniole. Qu'est-ce que signifie torniole? Torniole. Après boye bofingi sous Bellevue Kandi la patronne, peu importe bofinga Bellevue lelo oyo. Bellevue komi usine ya mafinga ya batutu. Comédien moko boye ovane boye. Abimine Abimine kaka. kaka boye, ya largué boye, Esili na ye, Bellevue Kandi. batie kaka na miniature. Basali bozongisi boye, donc tolemi na biso. Tolemi, Mais hein. bolamba ngulu ya mwamba, botie bicarbonate, bobakisi dongo dongo ya huile, botie na huile d'olive. Tokoya te. Bo continuer kofinga Bellevue, Bellevue akotikala kaka Bellevue Kandi, Très bien. akotikala kaka mama Koma Koma, akotikala kaka Poutine de l'écriture, akotikala kaka Alpha P Omega de l'écriture. Donc voilà. Famille Libota Paris, na pesi bino mbote, famille Libota Londres, famille Libota États-Unis, NK Mamour Nalkin depuis Paris, NK Mamour Nalkin depuis Paris, ya famille Libota. Ya sûr sûr. Napesi yo bambote place ozali, napesi bureau ya Bellevue Kandi mbote, napesi basani ya Bellevue mbote, napesi restaurant ya Bellevue mbote, napesi cuisine ya Bellevue mbote, napesi mbeto ya Bellevue mbote, napesi restaurant ya mama mbote. Obanda na makolo. Na makolo, makolo bofingaka poussière, napesi yango mbote. Napesi mafinga tout nde bofingaka Bellevue, napesi yango mbote. Donc famille libota 316, car président Elomé Faustin Sugar a aimé le théâtre qu'il a donné sa fille unique Bellevue Kanela Patrona, enfin le théâtre congolais et africain soit sauvé. Mituna eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Merci beaucoup, Ebelele Teka Maestro, mwana ya bamama. Moto moto, hein? Tension, c'est bon. En tout cas, tension, biso mpa na biso, tension eza nango toujours kitoko, parce que torniole eye déjà oyo mama na biso akomi, alami bilei. Ah, babi mama okoma mingi, apemaka mpe kokoma mingi mpa la langue eya osala ye mosusu mwa nzoto bien. Soki mama apemi bongo, akolesa famille libota nini? Pardon? Mama soki apemi, akolesa famille libota nini? Bon. Mama opema ya te, mama faut akoma mpo alesa famille libota nde bilei ya kitoko. Très bien. Torniole ye, bakende consommer toujours na Belle Art Télévision. Babosana te, Candy Star mpe ezali, toza na deux chaînes, to na deux entreprises, to na Candy Star, to mpe na Belle Art Télévision. Donc cela veut dire que Bellevue Kandi aza patrimoine oyo lelo oyo ministre ya Culture et Art de son vivante faut récompenser Bellevue Kandi la patronne, même na monument quelque part, ata na Bandal wana na Molar, basali Bellevue monument po barécompenser Bellevue, parce que Bellevue lelo oyo akomi jardin ya mafinga. Voilà, cible ya bato. Cible ya bato. Mpo bayeba yo, faut finga Bellevue Kandi. So ofingi Bellevue te, boyeba yo te. Un énergumène comme Yagola, un énergumène comme Miss Lolo, un énergumène comme Bolokoko, baa bato mo mosusu bayeba insulter Bellevue te, moyeba koma yeba bongo eza te. C'est compris. Donc beta biloko. Voilà, tokende yango kaka nde tokende. L'actualité ebenga biso. Otangi nkombo ya Gola oyo ex na yo, tomoni afukami, afukami mpenza, alobi makambo oyo esengelaki aloba, que mama abeleli, mama abeleli sœur na biso, topesaki respect pour ne pas citer le nom ici. Bato nyonso oyo mama Bellevue azofingisa bato mpona bango bakangisa bango, afukami mpenza. Olandaki yango? We, fille wana ana bilakeli mabe tout au long ya vie. Abengi pa Belinda. Ana bilakeli mabe tout au long ya vie na ye. Fille wana ana bilakeli mabe makasi. So tokoyoka yango. Eza problème te, makambo non ole koyoka. Yo senga na bacameraman na biso batiela biso extrait wana, parce que eza otiela biso ngo tocomprendre toujours na plateau. C'est bon, Dadju. Sylvie Bongo, mama Olive, nayebi peut-être okoki oloba ke ex première dame de Congo e mosusu motema malamu emema na mabe. Mama Olive, s'il te plaît, Sylvie Bongo, s'il te plaît, basi oyo bayokisama soni te, lelo nkombo na bino ekomi okɔta na buzoba. Bellevue paye les gens pour vous insulter et vous restez calme. Lokola bino bofandi kimia, mama Olive, Sylvie Bongo, nga na kofinga Bellevue jusqu'à fatigué. Touti kolanda yango na sur cher internaute nyonso auti kotala yango. Afukami, aoloba ke bato oyo mama Bellevue azotinda bato mpo bafinga, aofuta mesolo, aofuta mbongo mpo bato wana bafingele bagrande personnalité ya mboka oyo. C'est un énergumène. C'est un facochère. Soki bazwi solution te, ya banda kofinga ye. Oyo aza na problème, il faut luka arranger na bato oyo afinga trop na vie. Très bien. Et puis pour tokende mosika, aobenga sœur na biso oyo ngano torespectaka makasi, abengi na nkombo na ye, manque à respect. Tia yaya, tia yaya na oza mokolo na yo, omanque respect, tia yaya, ozo comprendre, eza manque à respect. Moni fille oyo amutu moko kovaa na télévision te mpo aloba vérité moko quelconque. C'est mythomane à vie, aza mythomane mwana mwasi wana, moto alokuta. Makasi. Ye bapesa mbongo afinga bato ti ye bapesa ye bambongo afinga bato. Moni baémission ebele asalaka, bafutaka elaka afinga bato na télévision. Mais nga na yebisa, moni fille oyo. Oyo afukami ye, ngai nakovanda na biso, ofingaki ngani, bapesa mongo pa mutu boye. Tolia yango ngai na yo, vrai ou faux? Vrai. Bapesa mikebi na kosi, bapesa $150, tovanda nanga tonge to pompongo mpe asoname. Ndeko na ngai nani, petit na ngai akufa nani, Fleur Markinis, tolia yango no, tobandi olia no mbongo wana, mbongo tolia, mbongo mafinga na ye. Nzambe elimbisa ngai. Mpo ofukami. Nzambe elimbisa ngai, nalia mbongo ya mafinga oyo nayebaki nga mo nayi conscient ke mbongo oyo naolia eza bafuti mutu mpo afinga mutu. Mais lelo oyo mwana mwasi oyo okoma oleka na télévision mpo ainsulte bato, aloba ke mama Bellevue apesaka mbongo mpo bato bafingela bato, eza manque ya respect. Nzambe punir mwana mwasi oyo. Voilà, c'est très je capital. Hein? Je suis Goma. Ozo comprendre? Eza manque ya respect. Et puis afukami, otanga bakombo ya bato oyo torespectaka nano, oyo bango babanda kofinga ntongo, parce que so tokei nkombo ya mama na biso, respect na ye, bamida bafinga te, ba esd wana bafinga te. Est ce que na famille libota nga na bayela biso video oyo mutu moko ya famille libota afinga? Respect na mama aza te, parce que yo otobi ke Bellevue apesaka bato mbongo bafinga mama. Est ce que boza na bapreuve tangible? Boyela biso bapreuve. Boyela biso bapreuve. So ye na preuve, ah ok, Sankara de Kunta, yo lobi ke bafingaka te, oyo nini? Donc tanke Sankara na bi, ok, bino mpe sikoyo tobanda okata sikoyo. Mais la fille oyo tokatele 700 video oyo asala na vie, oyo afinga, afinga baprésident de Acosta Mukina, afinga bamama Top, afinga bamama na biso nani, Milo, afinga bamama na biso Marie Jeanne. Oyo afinga bato, bato banopesa mbongo. Mutu moko na poto abenge: "Alo, endoni natindi mwa 200 bo wana, tala mutu boye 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 boye." Nabetelo lisolo mo boye, nafungolaka pa mwa nafungola parenthèse. Fungola te, ateka so fungoli te, c'est quoi vrai? Parenthèse bwani, nafungola te bwani, parce que azalaki ex patronne na ngai na chaîne mwa libanda. Mwa nafongola parenthèse wana eza te, nakangi yango, mokamata te, na respect ya patronne na nga wana, ex patronne na nga aza na mikili, tanga mpe mboka te par rapport à respect na ye, comprendre. Sur ce, la fille oyo aza na droit ya kosenga bato ebele oyo manka respect bolimbisi ndenge aza bongo. Yo oza na exemple à suivre te, nde oza bongo exemple à suivre te. Oza na problème ya famille na yo, faut solution ya famille na yo. Dafukami ana na problème familial. Ana na problème familial, osunula bana. Mais yo mpe ozali na ye, fa opese. Nalobi boye, ana na problème familial, asundola no bana. Asundola bana. Soki baconseil ya bato mosusu te, ambele bana ntango $50 ya kisi osomba te, zongeli nanu, récupéré no bana na otikala munga fula, obokola bango na hotel mpe sosala où est le valise. Babenga no kuna likolo na zonova na 4 mille mpona ni mpona biloko oyo okoselanga makambo eba président nanga Herman Kasongo, okoselanga, okenda plus loin, akende okosela makambo ti ba ex patron nanga lisusu. Mais tellement ex patron nanga comprendre na président nanga comprendre na Limbondo, oyebi Jimmy? Jimmy Limbondo. Je salue en passant. Vraiment. Ezalaki mbanda na ngai, pas de problème. Voilà, là je salue aussi maître Faka Patacle. Jimmy bango abeti lati dalebo tala bongo boyoka makambo mosusu. Mais gloire à Dieu, makambo te elekaki kitoko, parce que fille c'est mythomane. Makasi. Mama na moto alukuta akosakana te. Sikoyo ye ntango alobi ke akofinga Bellevie, akofinga Belinda, po atangi mpenza komba Belinda. Ye kutu alobi ye kutu Bellevie te, ye mpenza na vrai nom na ye Belinda, abanda kofinga ye chaque jour. Non, cette fois-ci, mama Belinda Kandi, la patrona oyo topesaka respect ebele, il faut agir. Très bien. Par rapport ya badire ya moni fio ana baplainte partout dans le monde entier, ana plainte na CPI, na Cour pénale internationale. Je te jure sur la tête de ma mère, ana plainte na CPI. C'est compris? C'est mythomane, cette dame. Moni fio aolakisa bato makambo alobaka na télévision. Alors siko bato, yo oza bapreuve, lakisanga. Eza bapreuve, lakisanga yango. Ana problème ya bolingo nde aza bongo, ana problème ya bolingo. Osala ye mpe mabe. Te, aya na bato mosusu na vie, faut olakisa bango ke yo oya likambo te, so olekana te, oinsulte bato, yo oza problème te. Ana na problème nano ya bolingo, et puis ana problème, faut oluka cicatrisant, asomba cicatrisant e aide ye, asomba cicatrisant. Aide. Ayebi. Na partie intime. Nabi asomba cicatrice aide. Ayebi. Yana ba filles mosusu na vie na bango bakolata bilamba batika moto libanda te. Ba filles mosusu ba bongo. Ndenge omonaki. Nalobi na yo, ba filles mosusu basense te kolata bilamba tika bato libanda. Neti ba filles lokola un énergumène comme la fille wana. Wana problème nanu. Et puis osala émission tala nanu manque ya respect ya bandeko balandaka bino oyo bakumisaka bino. Ozwi bouteille ya nini ya bière otie likolo ya mesa. Et puis osala émission. Après là bakokanga yo olobi ke te nayaki na kwiti. Oyaki na kwiti te. Et puis ye amelaka mingi agene. Amelaka agene asangisi na asalaka pâte à roder. Oui, pâte à roder. Pâte à roder. Agene, pastis na babiloko ya mike mike wana, whisky atia, amelaka mabe, atiaka kwiti ya fo. Amoni motu oza adétraqué mental, aza ba problème ebele na motu abi te fo alola problème fo atia kwiti. Mais après kwiti lere esila boye, azongi boye. Oregreta erreur grave, hein? Ye aza erreur ya vie na nga. Erreur à vie. Moni so babinaka erreur ya vie na yo. Eza oyo fille eza erreur ya vie. Ba fille mosusu kozala na bango te na vie, kosala connaissance na bango te. Aloko ba fille aza erreur ya vie. Makasi. O nga na bango ke na vie na nga mobima erreur nasala ya grave eza koyeba mwana mwasi. Koyeba nzoto na ye. Te, koyeba ye la personne. Koyeba ye nzoto na ye mpo oyebi cicatrice. En quelque sorte. Ok, bongo. Bongo. Asomba cicatrice. Asomba. Hepelele! Ozo comprendre? Donc ba fille mosusu. Ezo mike bayebi makambo yaka papa. Aza kuna niongo aleki na nga wana ya 100 $, fo futa na niongo. Afuta ezo mike. Si. Déclaré bongo non. Nanu te. Ana niongo Sara Bolingo, fo afuta mpe Sara Bolingo. Sara Bolingo, ma consœur chérie, je te salue. Basani ya bato ya mama basara mpe asona makufa atikeli bateyamuze ebele. Fille wana akangango okomisa ekende zongisa basana ya bato ya Sara. Sara Bolingo, je te salue en passant. Nayebisa. Ah! Nayebisa. Ozo comprendre? Mais oleki na télévision pourtant komba Belleville lokola Belleville ngo ndunda bitekuteku ti na gambela ti. Voilà. Ota kombo ya autorité monene na mboko otango lokola ndunda bitekuteku lokola wani. Ya bijou kuta epai nazalaka eloko te. Ye mpo na ye bijou ezala na ye wana otanga kombo ya bato oyo baza ba grande sœur et puis bana makambo koleka ndenge eza bongo alikambu te. Fille wana oyo ayebi ye te aobanga ye. Babiloko bapemeli no botiaka na ye ba 7 plus bosingi bamiel moto a 7 plus ya makasi, moto a 7 plus ya makasi atie miel ye na abetaka pâte à roder, pâte à roder ntina mafuta atie miliki na kati ya mafuta. Nayebisi oyo nosa eloko wana bi non, ngai natika tioko na banga na ngai cancer awa, cancer awa, cancer awa, cancer awa, cancer awa obi en quelque sorte na banga na nga. Ozo comprendre? Ba cancer na nzoto te, pas de problème. Ozo comprendre? Mais oye na télévision oyo insulte moto lokola Bellevie oyo soki azwi yo. Abenga Belinda. Eza problème te. Ye ye eza mpena moni moto babengaka manque ya respect eza nde ye. Ye aza mpena très impoli à vie. Ozo comprendre? Eza très impoli. Oyo bange moto wa Bijou la Reine alalaka na salon epai ya na asubaka na mbeto. Ah, Bijou la Reine, fille moko sans doute mwasi ya monene ana nduta te. Pembe, otali couleur ya Bijou aka na couleur ya kitoko. Ya c'était plus te lokwa yo ndo bola c'était plus. Mais oleki na télévision faut insulter Bijou la Reine oyo aleki yo Kilimanjaro. Atiaka 4 couches ya fond de 80 couches ya fond de teint te lokola Theresia. Wana na problème ya ba perruque nano, wana na problème nano ya bakabelo na vie na yo. Okende na biso eloko moko ya nzela mokuse, obetika eloko moko ebuki derrière, nabosanaki fana na suki wana ezalaki boye. Oyo eloko moko ya boye jusqu'au suki natalaki ye. Asala boye. Asalaki boye. Tia mpe abongo. Ana bimi lokola yo jamais aleki ozwi suki momo. Okati yango akrakaka yo. Okati suki momo eba lokola sheke lokola bapipi et puis tu passes à la télé pour insulter les gens. Vraiment. Et puis olati no mabe na télévision, eza manque ya respect. Na moto baosala na émission bayati mabe makasi. Osi kombo kovodo, osi kombo ya artiste monene Bobo Manoka pour insulter Bobo Manoka. Bano bana mabe bano. Président Bobo Manoka, soki otika makambo oyo leta bango bafinga bango, biso tokoka motema mpasi. Mbikila à la barre. Mbikila. Jaune à la barre. Mais. Natanga bakomba bato oyo bazwaka na groupe ya président Bobo Manoka. Baza censé korépondre la fille oyo azosalir réputation ya président. Ngai soko manquer Herman, ata ndenge apubliake mutakala, ngai nakofinga yo. Eloko ba Bellevie zo manquer Bellevie, nakofinga yo, ata ozalaki ex na nga, nakobimisa likwanza nozala nango awa. Nde obimisi cicatrice ya Gola. Faut somba cicatrisant mama na cicatrice mabe na ye, bazalaka myome ya kyste. Seke baopéraka ye. Hernie basi. Asala curetage te, curetage te, seke eza ye myome. Et puis yo makila na ngai eganga, ozo comprendre? Omoni sikoyo par rapport makambo etali obi makila na ngai eganga, ngai aza bafansi te. Obi wa l'époque momonaka ndimo na territoire. Makila teke koganga. Makila faut eganga ti à l'époque alimo ya territoire. Ya mokolo wana. Mais eza bafasi ti likolo nango wana bongo aloba yo tosala par rapport à ndobo. Eza bafeba wana tufeli ya bango beloti beloti bafossette, ozo comprendre? Ofinga mutu loka président Bobo Manoka, mbikila nabengi yo à la barre jaune, à la barre. Faut pas répondre la fille oyo akomanquer président Bobo te. Voilà. Et puis plus loin, tu passes à la télé, oloba na bato oyo baza bato baza grand plus que yo, mais ozo koutiliser so bamo moko boye oyo ngai nakoloba ngo na télévision te. Et puis babengi yo mpe mama, oza mama te, oza mwamwa. Ah, mama te, eza mwamwa. Oleki na télévision, abeta yo boye, esala yo boye, babenda ye banini, tout ça, tas degré. Nga navandi na télévision mpona loba bainsanité comme ça? Vraiment. Eza manque à respect. Yo oza modèle te. Mwana mokolo ya mwasi aza na 23 ou 24 d'âge. Wana mwana mokolo, opesi conseil nini? Bianca. Opesi conseil nini? Opesi conseil nini? Voilà. Mais tu passes à la télé pour insulter les gens. Yo na problème familial, luka no mozana problème na famille na yo. Mwasi mpe aboki kosala babar te na bahôtel te, yo kaka yo. Aza mpe fia soif, ye mo mpe azalaka double sim. Tala, moni fille wana ta fingaka badungi elekelanga fort, kingani lesbienne. Bongo yo moki lesbienne, ofinga yango te. Po wana folobaki nga mpe naka lesbienne, mais bino boloba makambo na bino te, kaka bato bino boyo baloba. Yo moko, bino moko oza balesbienne ya makasi ya monene, mais boloba makambo na bino te. Mais so boye na télévision, bino basantu, mais boya bamama na balesbienne ya kosaka na kuku te. Bata mosapi bino mungu mpa na bino bolinga, olinga biloko ya mungu te. Po wana na tuta bango nyonso en général balinga biloko ya mungwa te. Olingi mungwa te, bolingi kaka lolemo na bino wana esala ata bino mungo. Nzambe boma mokili oko. Sodome na Gomorrhe. Bandeko na nga Goma bakokufa, yo okende ota Goma te, biloko efana na Goma, yo pena bombe ye pene koyelo bu ozobisa o. Teka maestro super fille, mwana ya bamaman. Là, je salue un million de fois madame Esimbo, la référence de la monnaie. Mère boss Charlène, moi Ditambwe asaka 5 jours na poto, 5 jours na Kisasa awa. Et pourquoi pas la grande dame Béa Béatrice, maman Béa Tambwe, la qualité de choix, molatisi na ngai ya sur Olga Bilepo Amba. En tout cas, ça évolue. Toyoki vosi ya Vincent envers ndeko na ye Gos, alobi à partir ya lelo Bellevue nde akomi cousine na yo, ngai naza lisusu cousin na yo te. Obosani ke bana na yo, mama moto akipaka bango. Goma. Je suis Goma. Chez Goma. Ouais, boluka nani? Gos Dikambala. Dikambala mi place po expliquer voice wana. Ngai na Gos toyebani, tosali baémission, tokonsole. Ngai na ndeko Vincent, namona ye nasalaka baémission, ayambaka bato. Naza makambo oloba te. Soki ye apréféreki ndeko na ye bakabwana, atikala kote Bellevue, Bellevue akoma ndeko na ye. Baza mpe, toza mpe bato. Courage wana ya koloba bongo? Toza mpe na bato mosusu baadopta biso oyo toza ni famille. Très bien. Eza na problème te. So baadopte na bango Gos, eza problème te. So obimi likambo, obimisi likambo moko avec rage, cela veut dire que l'air mosusu ocomprendre que peut-être na raison. Yango nabimisi mo par rage po bato bacomprendre que nga na raison. Mais mosusu akomisela omona rage po comprendre que na fautif. Namoni eloko faut na se racheter, nabeta ngo boye par rapport babufu wana. Faut luka Gos po Gos eza mieux placé ya kosolola makambo. Nga tobeta lisolo ya torniol. Voilà, film ya sika Torniol ezoya. En tout cas, maman Bellevue, la richesse de l'écriture. Maman Kyo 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 Ma Kyo Ma. Esalaka mpasi parce que biso toza awa, tosalaka promotion ya mosusu ya mama Bellevue, ya bafilme na ye. Parce qu'aza valeur. Parce qu'aza valeur. Voilà. Oh non, bacomédien, ngai nde naboye na groupe na yo. So omoniki kozwanga su te lelo, Lambalia. Lamba groupe na yo, tia bicarbonate. Tokisango na briquet. Briquet. Tokoya te. Nakoya na ngai te. Ozo comprendre pourquoi nalobi boye? So torépondaka bato mosusu na télévision mpo esalaka biso mpena mpasi. Très bien. Yana moto mosusu afingi Bellevue, Bellevue ngo banda kobanda ofinga ye. Oui, certes, Bellevue aza mabe, botika motu na mabe na ye. Voilà, Nzambe ye moko. Nzambe ajuge ye. Voilà. Comment yo koya na télévision, comment insulter Bellevue? Après teka amipesa papa leka famille libota, epi Sankara avandi kaka kimia boye te. Na yo répondre yo ndambu, nazwaka moke na répondre. Voilà. Yango mona torépondaka bango. Très bien, baswanaka na prince te. Presse toza wana parce que yo nde olemba biso, biso tolemba yo te. Olandaki bavoice ya Theresia oyo atindelaki butu, alobi seul contre tous, abi nga nde naza na problème na Bellevue, mais soki bino nyonso bolingi bokota yango, bokota yango. Et deuxièmement, tozela ye abaki so toye ye pa ye. Theresia, biso oyo toyaka, toza mpe kaka tosala baémission. Olobaki so toye na mobali na yo moko ya Pasha, okobimisa di mibali ya Bellevue abima ne na théâtre. Tomono te, oya te, osango mabe. Theresia, olobaki okoya na lisolo ya Kimpese, ti lelo Theresia tozela yo teka. Tosala na analyse wana. Ya tete Theresia, sœur na biso ya Sinar, artiste monene na mboka oyo. Aperdra. Barespect ebele na ye. Te, ya omérite kozala respect. Bellevue Kandinga, na tunaki yo question: asali bato ya théâtre nini? Oui, Bellevue aza mabe. Voilà. Est ce que azwaka na bafilme na bino te? Te, voilà. Bellevue aza mabe, est ce que Bellevue yango azwaka na bachaîne na bino te? Voilà. Otika motu na mabe nde avant na ye. Très bien. Acréé monde na ye oyo eza famille libota. Très bien. Botike na famille libota na ye. Mais le boyaka na tele, naza na problème nde ya Thérèse Abiki, parce ngai na déploré comportement ya tete. Voilà. Naza na problème na Bellevue et non bino na seul contre tous. Or merci beaucoup, certes yo ozalaki na posa oya ofinga Bellevue mpo bato tu ya basala bapromotion ya Bellevue bano répondre yo. Succès ya Thérèse asala, moi je ne pense pas ngo na internet. Na oyebisa yo soni. Succès ya Thérèse aza nango, moi je ne crois pas oluka ngo na internet lelo. Voilà. Ya Thérèse ndenge aza bongo, succès asala, azomérite akoma bafilme ya danger na chaîne na ye. Ya Thérèse azomérite akoma moi ndenge alobi ke moni ingratitude est condamnable. Dans la vie, il faut savoir une chose: le vidéo, ça reste. Non, les paroles, les paroles, ça vole, les vidéos les restent. Vidéos restent. Les vidéos restent. Voilà. Bazwi vidéo kaka misile. La Akimi. patronne Bellevue Kandi. Oyebi video wana yango ekimisi Thérésia. Bongo opesa ngai 5000 $ na tourne film na chaîne nanga, mais raisonne ata bolamu wana bafilme yango moko. mpa tourna te. Te, problème te. Eh. Mais raisonne ata bolamu wana. Eh. Yomona na vie, Bianca, s'il vous plaît. Eza Bianca problème odérange te. biso, pardon. Comprendre, eza plusieurs fosala makambo oyo, eza problème te. Donc sur ce, eza ke acomprendre ke bolamu ya moto asalela yo, yango ezoganga lelo. Très bien. Bolamu epolaka te. Makasi epolaka te. Moni babiso baoyo nayebisaki mutu Herman Kasongo lelo akosanga mabe. Voilà. Na otala mabe ya Herman te. Oloba yango Na déjà otala na bolamu ya émission. Herman. Bolamu Herman eganga. na Anse Luzolo ezalaki simba benda te. Nakotelaki Herman. Otikala oya te. Nakotelaki Anse, nazalaki wapi? Omili. Anse mutu na ngai, Herman mutu na ngai, mais natala nango bana oya mpe boye natumba Anse. Oh, Herman asalelanga, Anse asalelanga yango te, mais nakosala yango te. Pourquoi? Parce que baza famille, lere baoyokana, ngai naotikala na Otikala soni. na soni, voilà. Mwana su baoyokana bango bale, ngai natika na soni, nakota mamu na bango mpona Nini? Herman aloba na biso ngo mpe parce que akeyebi yo. Omoni ke la mosusu omoni oloba likambo boye te, oyo eza mambo ya deux famille, nakota yango te. Voilà. Poso bayokani, nga place na ngai ezala wapi? Pourquoi je dis ça? Voilà. Ya tete lelo oyo likambo akota. To problème oyo azalaka na problème oyo azalaka na Bellevue Kandi la patrona. Biso toza na posa ye nango na télévision parce que ye aza na basortie médiatique. Alobaka ke Bellevue, ndenge oza boye, esikoka ngai. Bellevue aza moyibi, Bellevue aza lesbienne, Bellevue aza kuluna, Bellevue aza moteki ekwanga, Bellevue aza nyonso. Problème te na kikwanga na ye, na kilesbienne, na moteki nyonso. Biso tolingi kaka bongo, tolingaki ka tolingi bongo, tolingi bongo. Pourquoi? Parce que moto oyo tokotika ye moko te, parce que à chaque temps bobima na basortie médiatique pour inciter kaka mutu moko bana kobanda te. Eza mpe normal te. Loya te te acomprendre ke oyo asalaki, ye moko azoyebaki moya azonga su na télévision eza te, mpo ayebi aloba yaya ya na bapreuve, pardon, ya na makambo oyo aza nango na Bellevue, parce que faut aya. Parce que abianga na problème na Bellevue. Aya kasi na télévision, parce que ye ayaka na télévision, alobaka si problème na Bellevue, comme ça toyeba nini tosala. Soki mpe tokozwa Bellevue, tobaki na ekulusu, mais ah, bona poso bobaka motu na ekulusu, ede bato ebele na mboka oyo baorphelin. Parce que ce qui est oyo tomona yango eza un peu moins insensé, excusez-moi le terme, on doit le dire ça. Omona ke makambo nyonso baoloba eza makambo moyo, c'est le passé, leka déjà. Nabi moto azalaka na le passé. Na oyebisa yo. Moni soki moto, moni soki toyebaka soki moto azangi le passé, c'est qu'il faut azalaka grand prêtre. Ata kutu ye moko Jésus aza na le passé na ye. Passé, voilà. Ozo comprendre, moto aza na le passé na ye. Voilà. Mais là na comprendre ke oyo naosala na passé na ngai ezalaki mabe, na présent to na futur faut na changer. Motu kaka moto achangeaka. Très bien. Nyama achangeaka te. Belko comprendre ke o passé na ngai ezalaki mabe, faut na sokola passé na ngai na futur, na présent. Où est le mal, où est les valises? Bolingi moto ademere toujours na mabe, bwa bandoki, bwa baco. Très bien. Famille bota, bozala calme. Voilà, babi roi alika moko spiritualité mpe bomata na prière. Bino makambo bomonango boye, tala moni ere moko botiaka nde Bellevue na mabondeli moto, epe bino mo bosambelaka mwa mingi. C'est compris, tosambela non en général, tosambelaka mwa makasi, parce que likambo oyo ekomi mabe. Moni rancune oyo ekomi ya mabe, po rancune oyo ekomi na bavie privée ya bato, na bakombo ya bato ya minene ya Concurrence loyale. Concurrence loyale, tobete lisolo ya Torniol oyo eza film écrit par Bellevue Kandi. Bellevue Kandi akomi na mois de année 2023, akomi plus de 32 films. Kin Makambo, Temps de la fin, Misanthropie, Pissom, Josué, Éducation. Hein? Bafilm ebele Bellevue akomi, bomoni yango te. Non, oyebisa yo, bamoni yango te. Tobetaka masolo ke Bellevue akomi 32 films, bino bokomi combien de? Combien de films? Ah, bokomi 5 films. Biso toganye. Toganye. Toye na premier film Bellevue, Kin Makambo wana, tika ser Kin Makambo, Kin Makambo. Tozwi na film exemple Mokomboso Gorille, tosali comparaison, casting, mise en scène, scénario. Ah, Bellevue abeti te, koto abeti. Ah, biso tomoni topolia, toye wana. To renforcer. To renforcer eno bavie privée ya bandeko. To na posa vie privée ya Bellevue te. Boza baéducateur ya masse. Vraiment. Bato batalaka bino na télévision, balandaka bino, baomona. Boyedikaka bango. Bato bande bon opesa mwa limiemia, mwa respect. Boyedikaka bango na nini wana olingi yango te? Bokota na bapalais présidentiel sans audience, sans autorisation, parce que boza baéducateur ya masse. Mais lelo oyo baéducateur ya masse bakomi na bango. Kiyendi kiyendi. Bangalaka bangala, petit José, bangalaka bangala, petit José, crier crier. Ah. Allez, seka seka. Hey. Teka maestro, voilà. Lelo sortie médiatique nyonso ekomi kaka comédien soki aleki, il faut asacharne na maman Bellevue ke afutaka bato mbongo baya koloba mabe, baya kofingela ke bato. Teka maestro, toloba na mwa likambo yango. Ntango yo olekaka émission, olekaka parce que babengi yo teka, yaka kofingela nga mutu, yaka kosalela nga mutu songolo pakala. Et deuxièmement, pourquoi kaka bacomédien bango na bango batiki na bango maboke, batiki kotourne bafilm, bakomi kosalaka baémission? E lelo mpe tomona mpe ata team Therese eleka, atiaki confiance na babakuku, babakuku mpe bavoice eboyi ebimi, balobi leka sala promotion na yo, tika bango bafanda kimia. Moi, trois questions wana, tosala analyse vite fait, to émission esila. Mpona bacomédien, basortie médiatique na bango mpona acharnement mpona Bellevue Kandi nda patrona, eza problème te. Nyonso bakoloba mpona Bellevue Kandi, tondimi. Bazalaka bandeko na biso bacomédien, tokozala na bango toujours. Balobi so bino bolingi biso te, biso tolingi bino. Donc naza vraiment mieux placé te mpona. Loba likambo ba comédien. Moto soki aye insulte Bellevue Kandi la patrona aza nani? Ah kitoko. Aza na kombo, aza na succès. Ah succès. Ah, pas de problème. Mais biso na éducation oyo towuti nango na bafamille. Voilà. Et puis towuti nango na église oyo tozwi mpe pa Bellevue Kandi, tokoya na télévision te mpo to insulte bango. Très bien. Topesa bango ah, merci beaucoup. Na nyonso bolobi. Mikolo so omoni moto afingi yo. C'est pas bon. Voilà. So omoni moto alobi na mabe. Pourquoi? Parce que bandeko na so okoma bakufa. Voilà. Namoni fiki na ye monene. Soki notre président aide biso arécupéré ata bandeko na biso ya Goma, baye na bango no awa. Voilà. Bafai baconteneur, bafai na bango no awa, esala mpe bien. Voilà. Bafai no awa pour un temps comme ça, biso kuna tobomana na bango. Très bien. Po bandeko bakufa fort, bavantiki te. Voilà. Ole toza na souci ya bandeko na biso, toza na souci ndenge Bellevue ndenge boye akomi filme ya Torniol, tozela fe filme na mosusu ya Goma nde tozwa réussite na makambo tu ya guerre, parce que Bellevue aza capable ya koma ya kocréer histoire wana, parce que aza éducateur, aza mutu ya vivre na société. Très bien. Ole to embrayer na basituation basortie médiatique mo ezanga mutu na makolo, pas de problème. Voilà. Bofinga Bellevue Kandi, toza na problème te jusqu'au preuve du contraire. Toza ta na problème na mutu te. Bino bokosela biso makambo, mais biso tolakisa noka bapreuve tangible. Tofinga bino wapi? Est ce que ntango balobaka ke atindaka bato, afuta bato misolo, afuta mutu mbongo mpo alekaka na etando eke afingela ye bato, parce que misusu baleki mpe balobi, misusu balobi tondimi te, misusu est ce que mpe soki akoki ofinga ce que aza na nini oyo aza, comment dirais-je, aza na ndenge azala na mama, kokotinda bato, aza inconsciente, voilà le mot. Soki eza certes ke atindaka bato bayaka kofingela ye mama autorité morale na biso, mama honoraire na biso na bandeko mosusu, soki eza bongo, seke aza inconsciente. Soki asalaka bongo wana, Baptiste nde alekaki alobaki bongo, alobaki boye mpo nga natalaki émission. Soki alobi na ndimi te Bellevue atindaka bato bafingela ye bato, aye lisusu koloba soki atindaka bato afutaka mbongo bato bafingele bato, seke aza inconsciente. Wana Bellevue Kandi eza inconsciente. Voilà, certes soki apesaka. Moi je ne crois pas Bellevue Kandi, parce que nga nazwaki monopole ya kolobela Bellevue, Bellevue abenganga te. Très bien. Nga mpe nabenga Bellevue te. Na propre sentiment na ngai, na mama oyo aosala mosala kitoko, na défendre na ngai. Très bien. Asala na ngai, naloba na ngai namipesi ko papa leka famille libota, le chouchou de mama du monde entier, Sankara famille libota, le chouchou de mama, bakomi bamanga bakombo famille libota oyo toujours epelele epelele na lebo kitoko kitoko. Bellevue apesanga ata 50 fois 80 te mpona leka te tona fingile bato. Voilà. Et puis Bellevue, certes soki apesaka bato bambongo afingile bato, pourquoi alongolisaka bato baémission? Amoni émission eza mabe, eke mabe, longola émission wana, eza propre te, ozotouche déjà bapersonnalité ya bandeko mosusu ya théâtre. Mpo wana alongolisaka bato, moto apesi mbongo na ye nde bolobaka apesaka bato ba 100 $ mpo bafingile bato. Oui, certes apesi moto 100 $ na ye, fingilanga exemple nani, Exode Mikebi. Ale ye moso abengi kovo, longola émission wana, émission wana eza mabe. Allez comprendre directement, allez comprendre. Bellevue aza libanga ya manga hotela. Très bien, babamba toujours libanga. Mutu fo ya na abamba ye libanga. Bellevue aza étoile. Oui, Bellevue aza étoile. Bellevue aza Congo. Ti lelo babundisa Congo parce que Congo etona richesse ebele. Voilà. Tona coltan, manganèse, cuivre, diamant. Parc ya Virunga, forêt équatoriale, fleuve nini, fleuve Congo. Tona barichesse ebele na mboka. Sur ce, Bellevue siko aza na richesse, mais oyo baluka mpona Bellevue, Nzambe aconfondre bango. C'est compris. Famille libota 316 car président Elobe Faustin ata aimé le théâtre qu'il a donné sa fille unique Bellevue Kandi, enfin le théâtre congolais et africain soit sauvé. Bellevue ekosauve théâtre congolais et africain. Mais babi ya teta tikali na soni, babakuku baboyi na bango, babi leka loba, défendre eloko na yo, œuvre na yo, koya to défendre. Oloba oza na nsima babakuku, oza mpe artiste, ozalaka na groupe, oza na chaîne, c'est imposé. Oyebi nzembo tokozonga maboko pamba? Tokozonga maboko. Ya tetelekako yaya. Eloko komela yo. Toza isola. Solaki mpese yaya. Makoleka koma yo kilo e. Donc sur ce, il y a d'autres personnes oyo baza baintelligent na baintelligente. Très bien. Bakomo comprendre. Makasi. Concurrence ezala loyale. La loyauté. Faut toya tolobelaka torniol, tolobelaka kin makambo, tolobelaka mariage civil, l'ombre du mariage, toya tolobelaka vonet, tolobelaka temps de la fin, première saison, deuxième saison, suprématie, représentant. Toyaka todefendaka bavaleur. Très bien. Todécortikaka film famille bota, tolongo na distraction. Ça, ce sont des distractions inutiles. Très bien. Tona posa nango te. Oyoki ngai nafingi Bellevie, pas de problème. Voilà. Afinga na ye. Oyo nafingi Bellevie, tondimi. O nani abimi sortie médiatique. Tondimi. Loba na yo. Baloba, baloba, mais Bellevie ana temps te. So bozela Bellevie ya na plateau, avanda. Fois ya koloba, parce que comment bato baolobake yo moto otinda bato mofandi kimia, il faut leka oyo ya koloba, ose défendre. Na français baloba: celui qui s'excuse s'accuse. Yango mpe nango olobaki: celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ok, à vous, émission esili nango. Télévision po avant lobiki non, nga te natindaka. Et puis nga naoloba na bato, tokende so na suka. J'espère nakotuna eloko mona bi boyela biso baémission oyo famille libota, communicateur moko aya ainsulta. Sara Tola finga Yamsi Yambe. Sara Tola finga, mais Sara Tola bafinga Bellevie à l'époque. Très bien. Sara Tola comprendre que Bellevie oyo aza valeur, fona lobela. Fona lobela, très bien. Loyebi bino bosui makambo Sara Tola asala kala nde boye nango lelo. Bo oyo bamida basala. Bo oyo baese basala, oyo bamida basala, oyo bamamu international. Basala. Aza na forme te, asala, aza na nini na Afrique du Sud. Barefouler bango, barefouler bango nde barefouler ndeko na bango mobali oyo alakenda koloba amwana te. Bamonaki na Huilerie, na Bon Marché, na Huilerie, na Bon Marché, bakanga yo. Ok, yo makambo olobaki, oza na bapreuve tangible. Tu vas passer là-bas, à là-bas. À là-bas. Allez, nyonso tala video etikalaka. Est ce que ya tete kombanaki video ekozonga? Ayeba te, toyebi video ekimisi ye. Allez. Eteka émission esili epelele. Merci beaucoup, mama Bellevie Kandi, la patronne. Ndenge bato balobi ke non, la patronne eza surnom, pas de problème. Le vrai nom de Dieu, ndenge batémoin de Jéhovah balobaka, c'est Jéhovah éternel. Nini eza lokola kaka batitre comme roi, président, tout consort, pas de problème, on accepte. Tokoassume toujours baresponsabilité na biso. Totongi na boko likolo, famille libota 316, car président Elomé Faustin Soukar ata aimé le théâtre, qu'il a donné sa fille unique, Bellevue Kandi la patronne, enfin le théâtre congolais et africain soit sauvé. Merci beaucoup, famille libota Paris, famille libota Londres, famille libota États-Unis, famille libota mokili mobimba. Soit focus, soit déterminé, soit positif jusqu'à la mort. Restez concentré na bafilme na biso. Nungunungu nyonso oyo ekoleka. Ce qui est important eza la royaume de Dieu. Vanité de vanité, le royaume tout est vanité. Voilà. Merci beaucoup na bandeko tu bazwi liboko na ngai partout dans le monde entier. Merci na yo mpe amba na ndenge opanzaki na ngai ya koyamba na plateau na yo. Teka maestro super fille, mwana ya bamama. Mboko opasi. Soki ofete anniversaire no, na osali o cadeau ya portrait. Soki okofete, mais soki okofete te. Ah d'accord. Famille libota, le 11 mars, c'est mon anniversaire, donc cadeau ya portrait ya cadeau mo nalinga yango trop. Nayebisa. Moto alaki yango na plateau mpena. Ofete nde. Je dois fêter, mais je dois faire un petit truc, hein. Ça par me rapport fera respect, du bien, voilà. Famille libota, moi, votre ex no ya Gola. Olobi. Ex ya Gola ya. Famille libota, le 11 mars, c'est mon anniversaire. Raisonner ata, raisonner. Na 11h30 na 1980 Kingani. Donc voilà, moi bacadeau na bino osalanga énormément plaisir, appel osalanga énormément plaisir. Nad Kid, Nad Kid, Mamour depuis Paris. Et le 11 mars, c'est mon anniversaire. La maman chérie à moi si. Voilà, la maman chérie à moi si. C'est mon anniversaire. La grande âge, maman Sagina. Le 11 mars, c'est mon anniversaire. Donc, famille Bota. Bolelisa nanu, boningisa na Zaïre. Po mwana. Babi bafere yango mpe ekoma pa ya boye, okutani pa na nzela. Mais il y a d'autres personnes, il y a d'autres personnes oyo baomanke bato respect. So okutani wana nzela, nabeti no mbata mo 4 mbata papa. Mpona mona garçon mamakaki Prince Lwamba respect. Mais Prince Lwamba atikaki pecho. Merci beaucoup, Teka maestro super fille, mwana ya bamama. Ebelele. En tout cas, totelema. Totelema, mona mpe toboka basi, totelema nano, bamanga respect, bamanke biso mpe respect boye te. Voilà, totelema, bamona vraiment la mbinga. Donc Mais robe oyo balati ngo na émission te, oza robe pena papa. Non, kolata mpe ezaka bien, faut lataka bien. Bien, ni boye na c'est bon. Kolata biloko ya tombola, mais tombola mpe eza mpe tombola. Te eza mpe ya vrai. Vraiment. Kolata no tombola mais dans les bons. Dans les bons. Lati no mabe. Et puis omela suki, omela nini bière. Et puis okangi suki lokola pipi musanda. Eh bien. Émission esili te ka maestro super fille mwana ya bamama, comprenez. Donc biso awa twaka toujours na gaieté, twaka toujours na esengo, parce que mpasi eza te, amukama te mpe zéro eza te. En tout cas, un grand merci à mon boss Hugues Tingu depuis États-Unis et pourquoi pas aussi famille Libota Mobimba. Balobi focus, bango baofinga, bango baoloba recadrage eza, mais tobwaka misu na Bellevue TV, toconsommer bafilm na biso massivement, biso tokata na problème te. Un grand merci à Dadju, autrement appelé Red Chums, Exomikebi, Anthony, Salama Manda. Balobi mosala toujours, hein? Osala yango kitoko lolo kitoko. Un grand merci à mon avocat de source, maître Christian Bassansi. Naza toujours na raison na nga, akosambela nga kitoko, puisque Bokolo depuis Luanda, nabosani te docteur Dieu merci Bokolo, papa na prince Arthur et surprise de mama Aisha, c'était wawa. Soki Yesu azongi te, tokokutana mbala ya nsima. Bisous, bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.